Tokosala rappel na baye baye nsima to baye bazwaki temps ya kokoma te. Totangaki na mokanda na Psaume de David, Psaume 44, verset 2 à 4, na mokanda na Deutéronome, chapitre 5, verset 1 à 21. To tokotanga na mokanda na Jean, chapitre 8, verset 43 à 47. Tokotanga na mokanda na Jean chapitre 8 verset 43 à 47. Oyo kosukisa na mokanda na Romains chapitre 1 verset 21 à 22. Romains chapitre 1 verset 21 à 22. Jean chapitre 8 verset 43 à 47. Totangi na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Mosantu. Pourquoi ne comprenez-vous pas mon langage? Parce que vous ne pouvez écouter ma parole. Vous avez pour père le diable et vous voulez accomplir le désir de votre père. Il a été meurtrier dès le commencement et il ne se tient pas dans la vérité parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Lorsqu'il profère les mensonges, il parle de son propre front, car il est menteur et le père du mensonge. Et moi, parce que je dis la vérité, vous ne me croyez pas. Qui de vous me convaincra de péché? Si je dis la vérité, pourquoi ne me croyez-vous pas? Celui qui est de Dieu écoute les paroles de Dieu. Vous n'écoutez pas parce que vous n'êtes pas de Dieu. Romains. Puisqu'il a connu Dieu, ils ne l'ont point glorifié comme Dieu et ne lui ont point rendu grâce, mais ils se sont égarés dans leurs pensées et leur cœur sans intelligence a été plongé dans les ténèbres. Se vantant d'être sages, ils ont devenu fous. Tobondela. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Molimo Mosantu. Nzambe na ngai Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe na ngai Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe na ngai Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe bakoko na biso babelelaki. Nzambe batata na biso babelelaki. Nzambe biso tokobelelaka. Papa, lelo ezali mokolo monene, mokolo na yenga oyo biso bana na yo towuti bipai na bipai toye kosangana awa na kati na mboka Bordeaux mpo na kokumisa monene na yo mpe konetola bonzambe na yo. Nzambe na ngai, lelo eponameli ekomeli ngai mpo na kokota zamba oyo ya monene. Nasengi na yo Nzambe na ngai, yaka papa, outilize ngai nazala comme un simple instrument. Maye oyo ngai nakobimisa na monoko na ngai ezala oyo yo okopesa ngai. Biso nyonso tozali na kati na oyo esika tokoyoka yango, totia yango na misala mpo te mokolo na suka biso tobika. Tobeleli presence na bino misato ya bule bozala na biso elongo. Mama Mwilu Marita Wanga Nzitane molobeli, mama yaka kopesa ngai makasi mpo te mosala oyo yo osalaki biso bana na yo ba mama tozali kosala yango. Yango nasengi na yo Nzambe na ngai, yaka papa olata ngai, oloba na monoko na ngai, otelema na makolo na ngai. Maye nyonso papa oyo yo obongisi kopesa na bana na yo papa, yaka oloba epai na ngai mowumbu na yo. Kimia na yo tosengi baba banda ebandeli kino suka na kombo na bino misato ya bule Nzambe Tata, Mwana pe Molimo Santu tosengelaka manso. Amen. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Molimo Santu, totangaki na mokanda na Psaume de David, mokanda na banzembo. Ndenge mokanda ya Tata Nzambe ezali koloba na biso, koyemba ezali kobondela mbala ya mibale. Banzembo oyo tozali koyemba ezali kola moto ayembaki yango. Awa bana ya Israel babandaki kotambola na koyeba Nzambe. Nzembo oyo bazwaki yango mpo na minyokoli. Azali kotuna Tata Nzambe, alobi toyoka na matoyi na biso, batata na biso bayebisa biso maye osalelaki bango na ntango na bango. Olongolaki mabota mpo na kopesa bango mabele. Obetaki banguna na bango, ezalaki na makasi na bango te, ezalaki na nguya na bango te, na baminduki te, na bamasheti te. Kasi na nguya na yo, Tata Nzambe, pamba te obandaki kolinga bango. Batata, bamama, ba jeune kimbanguiste, lelo ngai na yo tovandi na oyo esika. Est-ce que biso tokoki kosala rappel na Tata Nzambe? Pamba te Nzambe wana oyo bakoko na biso bazali kosala rappel, Nzambe wana oyo ngai na yo lelo tovandi na kati na oyo esika, Papa Simon Kimbangu. Ye wana oyo azalaki kobeta bangunya ya bana Israël mpe azalaki kopesa bango mabele. E biso lelo mpo na nini tozali kosouffrir? Mpo na nini biso bazali kobeta biso? Mpo na nini biso baafricain tozali kosouffrir, bacongolais principalement biso bakimbangiste, mpo toyebi Nzambe te. Batata, bamama, bajeune, la connaissance c'est un pouvoir. Bakoko na biso batangaka klasi te, bazwaka na bango badiplome te, bazalaki na bango bagradua te, balicencie te, bamaster te, o oh, bag plus 1 bag plus 2, mais bazalaki na connaissance spirituelle, babandaki koyeba Nzambe, babandaki kotambola na bonzambe. Biso tozali kosambela, tozali kolela, me mpo na nini mpasi ezali kokontinue? Mpo te toyebi Nzambe te. Mayele ya mokili yango te ya bonzambe. Papa Mfuma Longo Diangenda Kuntima azalaki koloba na biso moto mwindu, eloko wana kaka ekozangaka biso connaissance. Tozali kokende koluka kimia na Etats-Unis, wana ezali bakalma. Kimia totiki yango na Congo. Tata Nzambe azali na Congo, na seconde liloba na ye kimia ye. Batata bamama, bana Israel, Tata Nzambe azalaki kobundela bango. Mokanda Tata Nzambe elobi po alingaki bango. Eske ngai na yo Tata Nzambe akolingaka biso te? Nzambe a change te. Dieu ne change pas. Il est toujours le même hier, aujourd'hui et à jamais. Biso nde mutu to change. Biso nde bizaleli na biso ezali malamu te. Yango tozali koyoka pasi, tozali komona pasi. Batata, ba mama, na Genèse na chapitre 18 verset 1 à 15, mokanda Tata Nzambe ezali koloba na biso, Abraham amonaki banzambe, a reconnaître bato oyo bazali kolekana bazali bato ya lolenge lokola biso te. Mbala moko comprendre bato oyo misato bazali banzambe. Amonaki papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangienda, a reconnaître bango bato oyo bazali banzambe. Mokanda Tata Nzambe ezali koloba na biso, afukamaki banda na tente na ye na se na nzete ti esika banzambe bazalaki, elongi na se, a reconnaître ba oyo bazali banzambe. Ngai na yo mpo na nini tozali ko reconnaître Nzambe te? Connaissance spirituelle nde ezozanga biso. Abraham alobi boleka te, Nkolo, nazwi ngolu ya komona bino banzambe, boya bolia mwa eloko moko bongo bokontinue nzela. Tata Nzambe alobi sala ndenge olobi. Azwi bango atie bango na tante esika azalaki, akoti mbango na ndako, ayebisi koko Sara, bongisa mwa babolini, azwa farini, sala babolo. Alobi na serviteur, zwa ngombe wana ya mafuta, boma yango, bosala yango noki. Azwi base ya mai, akei epai ya banzambe bazalaki, asukuli bango makolo. Biloko ebeli balie, tango banzambe basepeli, promesse eye. Alobi na bango, wapi mwasi na yo koko Sara? Ye alobi, na ngonga oyo, na annee oyo tozali koya, Isaac mwana akobotama awa. Tata Nzambe basepelisaka ye mpo tozwa lipamboli, mpo abundela biso. Esukaki wana te. Esika banzambe bazalaki elongi na se, a reconnaître ba oyo bazali banzambe. Ngai na yo mpo nini tozali ko reconnaître Nzambe te? Connaissance spirituelle nde ezozanga biso. Abraham alobi tozo reconnaître Nzambe te. Yango wana moyen tata Nzambe abundela biso ezali te. Tata mama jeune kimbangiste, ozali kokende na nzela, omoni mutu moko bazali kobundisa ye, bazali kobeta ye, yo oyebi ye te, okolekana na yo mpo okolinga kutu tozoka. Mais soki omoni wana papa Kingangi, wana mama Kingangi, okoya kokota yango po yo oyebi ye, ye pe ayebi yo. Ee ba tata ba mama. Bana Israël, tata Nzambe azalaki kobundela bango mpo bayebaki ye. Biso tozali koyeba ye te. Nzambe akangi maboko, azotala biso. Epa tata Nzambe ezali dona dona. Mpo Jacob azwa lipamboli, asalaki eloko mpo ya tata na ye Isaac. Batata, bamama, Tozoloba baza na Nzambe. Mpo na nini pasi oyo eza na Congo ezali kosila te? Mpo na nini ba Rwandais bazali kobeta biso ba Burundien te? Nzambe akangi maboko, Nzambe akosede te. Azali kaka Nzambe. Biso nde toyeba ye, biso nde to reconnaitre ye. Ebongo ye akosalela biso ba tata ba mama. Nzambe asedaka te. Biso nde fo toyeba ye. Ba Africains bayebi Papa Kimbangu te. Biso moko pe bana na ye ba kimbanguiste malgre tolati vert blanc mais toyebi ye te. Toza deux sortes ya ba kimbanguiste. Eza ba kimbanguiste oyo bayebi ye na ba kimbanguiste baza ba kimbanguiste mais malheureusement tolati biso nyonso ba mayo ya ndenge moko mais eza na bana na ye oyo bazoyeba ye na ba oyo bayebi ye te. Ba tata ba mama Nzambe ya bakoko na biso ye wana kaka tozali kobelela mpo na nini azali kosala te? Nzambi asamba masemeto ye Nzambi tusambanga munkumbwa isui bavwile ntieto ka munguvu kovu nsosolo bavwile nti mulusambulu munkumbwa mvuluzi Ka munguvu kovo sosolo bavuile nti mulusambulu munkumbwa mvuluzi. Nzambe oyo bakoko na biso basambelaki, Nzambe oyo batata na biso babelelaki, Nzambe wana oyo ngai na yo lelo tovandeli awa. Mpo na nini biso tozomona bisengo te? Mpo na nini tozosepela te? Mpo na nini tozosouffrir? Mpo toyebi ye te. Tozwi mayele na biso ya bomoto totie na kati na Congo kuna ba savants bazali, ba intellectuels bazali, mpo na nini Congo ezobonga te? Mpo mayele wana oyo ezali na biso yango te ye Tata Nzambe azali kolingela biso. Ba français ebele ebele yango te. Nzambe alingi tozala na connaissance spirituelle. Toyeba ye azali nani mpo ye abundela biso, mpo ye asalisa biso ba tata ba mama ba jeune kimbanguiste. Nzambe epai na ye soki yo olingi ye ye mpe akolinga yo mais soki yo olingi ye te akangi azotala yo akangi maboko na ye batata bamama ba jeune kimbanguiste Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya batata na biso abandaki kosalela bango. Aboma ba peuple ebele mpo na a etablir libota ya Israël. Ba Moabite, ba Amalek aboma bango. Ba Egyptiens nyonso wana bakukilaki na mer Rouge. Ye mpe moto asala bango. Mais mpo na libota na ye aboma bango. Nzambe aza capable. Mais mpo na nini akangi maboko azotika biso na pasi? Mpo biso toyebi ye te. To reconnaitre Tata Nzambe mpo ye mpe ayeba biso, alongola biso na pasi oyo tozali nango surtout na Afrique, na Congo, na biso moko bana na ye. Tososola Tata Nzambe mpo te biso tobika. Toleki na mokanda na biso ya mibeko na Deuteronome. Bana ya Israël ntango babimaki na kati na Egypte, Basalaki 430 ans na bowumbu. Tango babimaki, lokola Nzambe azali bule, esengeli bazala bule. Tango bakomaki na ngomba na Sinai, mibeko nde ekweyaki. Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Tango batamboli, bakomi pene ya mboka na elaka. Tata Nzambe asali rappel na Moïse na cinquième livre de Moïse. Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21, bozongela mibeko. Bozongela mibeko tata mama jeune kimbanguiste ngai na yo lelo tovandi awa Moïse te moto azali kosala ngai na yo rappel papa Simon Kimbangu Kiangani bana Israël bazalaki kozwa ba instruction ezali kowuta pa tata Nzambe à travers Moïse me ngai na yo tovandi awa tozali koyoka tata Nzambe boye azali koloba na ngai na yo tozongela mibeko Azali koloba na ngai na yo lelo oyo tovandi awa, tokutani awa na Bordeaux, ndenge tozali na bomoi, tozongela mibeko. Nzambe azali koloba ba montage oyo bozali kosala, bokanisi ngai nazali komona yango te. Soki mwana alingi asimba moto, tika asimba moto. Malgre tozali koyoka Nzambe azali koloba, mais. Tozali ko continuer ba montage. Tozali ko continuer pe kosala na biso mabe na kati na lingomba oyo ya Tata Molimo Santu. Ba tata, ba mama, ba jeunes kimbanguistes, lingomba oyo ezali ya molimo. Soki otamboli yango na bonzoto, okozwa eloko te na kati na lingomba oyo. Tambola yango na molimo, okozwa eloko na kati na lingomba oyo. Mpo mokolo ya lingomba oyo, Tata Nzambe ye moko azali Molimo Santu. Ba tata, ba mama, ba jeunes kimbanguistes, lelo na kati na mobeko oyo na Deuteronome, tokozwa na verset 20, Tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. Kutangi kimbangi kya luvunu kwa mfinangani akoko koloba matatoli ya lokuta na ntina na mojalisi na yo te. Ba tata, ba mama, mobeko ezosala ba dégâts. Okomona moto azwi lokuta, alatisi yango elamba, vraiment ezwi forme, ale apanzi yango, reputation ya mutu mpe ebebi. Bato bakomi kotala ye na misu moko ya mepris, bakomi konyafuna monoko ntango bazomona ye, me nzoka ezali lokuta. Batata, bamama, lelo papa azali kosala ngai na yo rappel, tozongela mibeko, totika makambo tozali kosala. Ba tata, ba mama, ba jeune kimbanguiste balobi ngai na yo kimbanguiste mutu tokobikisa mokili oyo. Sikoyo ngai na yo kimbanguiste mutu tokomi kosala makambo oyo kutu meme bato ya libanda bakoki kosala yango te. Ba tata, ba mama, ntango yo olobi mabe moko ya moninga, obebisili yo, osepeli, olobi ah, ndenge aza wana bakotala ye susu na elongi ya malamu te, abebi na ye, yo nde obebi, omibebisi yo moko. Na mikolo combien toza na se na tango? 70 ans, 80 ans, 90 ans, yo obebisili moto na tango moke boye. Yo okobeba na tango ya molai oyo tokokende kosala kuna na se. Oyo yo obebisili awa, ye Nzambe akobongisela ye. Et la Bible nous dit, toute langue se lèvera injuste contre toi, tu la condamneras. Yebaka matatoli ya lokuta nyonso oyo olobaka epai ya bato, bato nyonso oyo okosila makambo, yo moko oza condamne. Ntango tozoloba, tozosala mabe, totalaka retroviseur. Talaka bana na yo, talaka ba arrière fils na yo, talaka ba petit fils na yo, po oyo yo ozosala lelo yango yo okobuka. Nzete ya mangue ekoki kobimisa lipela te. Nzete ya avocat ekoki kobimisa safu te. Oyo yo ozokuna lelo, soki yo ozosepela, ozorenye mpo ozobebisela bato makambo ya yo mpe ekebeba ti na 4e generation, batata bamama. Soki olingi bana na yo, soki olingi ba petit fils na yo, ba arrière fils na yo, banda kobongisaka nzela ya bana wana bazali na nsima na yo. Mpo makambo oyo ozosala lelo, kisongisongi, kotonga, kopoisonne bato, kobwakela bato bambasu, kokosela bato makambo, okofuta yango. Batata bamama, 2 Rois chapitre 5 na verset 20, toyebi oyo ekomelaki Gehazi. Ntango akendaki kokosela mosali na Nzambe makambo Elize, toyebi nini ekomelaki ye. Toyebi nini libota na ye mobimba bakomaki balepre, kobanda na ye moko Gehazi tina bana na ye tina famille mobimba bazwaki maladi ya bwazi ya mbala. Mpo na kokende kokosa, omemi nkombo ya mosali na Nzambe na lokuta mpo yo ozwa mbongo, mpo yo ozwa biloko ya mokili, obebisili baye mosusu ba innocent, ba tata, ba mama, ba jeune kimbanguiste. Lingomba oyo, oyo tovandeli ngai na yo, ezali lingomba ya Tata Simon Kimbangu, ya Molimo Santu. Alobi oyo tokotisi na lingomba na ye, tolongola yango. Oyo mpe biso tolongolaki, tozongisa yango. Eh, mais tozali ko continuer kolongola, tozo continuer mpe kokotisa. Nkanda Nzambi uvoka lukomi koka lukatulako. Mais biso tozo kolongola kaka, tozo kobakisa mpe kaka. Batata, ba mama, Nzambe soki alobi A, biso bana nde tokomi kuna na ba C, na ba D, liloba ya Nzambe etikali nanu na A, biso tokomi deja mosika. Sikoyo lingomba eza ya nani? Lingomba ezali ya nani? Batata, ba mama, nzembo oyo toyembaki na tongo na ebandeli ya programme na biso ya culte na biso, nzembo wana ezali ya Papa Diangienda, Papa Mfumu Alongo. Nsilwa Nzambe. Tata mama jeune kimbangiste, tango oyaka na eglise, tango kaka oyembaka nsilwa Nzambe, tango wana kaka omemaka ngambo na ba comportement na yo. Elaka ya Nkolo alakaki nga wuta bomwana na nga, Natelamesa mosala ya ntoma ya Nkolo, Tosala mosala ya Nzambe na solo e, na solo e, na solo e, Tosala mosala ya Nzambe na solo e. Mokili mobimba mobikisama. Ba tata ba mama elaka yo olakaki papa Simon Kimbangu yo kotelemisa mosala oyo ozotelemisa yango na kotonga na kisongisongi na bizaleli ya mabe ozopatakasa mosala ya tata Simon Kimbangu ozofatikisa yango to ozobongisa yango ba tata ba mama ntango oyembaka kaka nzembo wana oza deja condamne Soki osalaka makambo ya mabe, nzembo oyo moto akesambisa yo ya nsilwa Nzambe. Ba tata, ba mama, ba jeune kimbanguiste, Nzambe na biso alingi biso. Tozalaka na ba papa na biso na ndako. Soki papa abimaki na ntongo, soki azongi na pokwa, bomoni humeur ya papa ezali malamu te, bozolinga boyeba mpo na nini papa aye na humeur oyo. Ozotuna mama, mpo na nini papa aza na elongi oyo? Faut bolinga boyeba pona nini papa na bino elongi na ye ezali na esengo te. Est ce que biso tolingaka toyeba papa Simon Kimbangu Kiangani elongi na ye ezalaka malamu to eza malamu te? Ba tata ba mama nga soki namoni papa azali koloba na kati na culte na temple nazalaka na mawa ya kosakana te. Papa omona asengi nzembo atali likolo mayi ya miso ezali kotambola Nzambe Mpo azotala, azoteya bato, bato bazobongola motema te. Tolelisaka Nkolo Yesu, tolelisaka mpe Papa Simon Kimbangu Molimo Santu, batata, bamama, meme biso bana na ye oyo tobengami bakimbangiste, tokoki kolongola tata na biso mai na miso te. Nga natalaka elongi ya papa te, malamu nayoka ye na bavoge, mpo soki nazotala ye nazalaka na mawa, mai ya miso ekitaka nga soki nazoyoka papa azoloba. Papa azali koloba aza kaka na 15 pourcent. Ba tata ba mama, Nzambe asali mutu azala na 15 pourcent, 85 pourcent eza ya satana. Est-ce que tolingi tata Nzambe azala na esengo na biso? Tolingi tata Nzambe asekaka ntango azomona biso? Sikoyo ngai na yo tovandi awa, ozali kote nini? Oza na kote ya 15 pourcent wana ya tata Nzambe to oza na 85 pourcent ya satana? Ba tata ba mama ba jeune kimbanguiste, papa Simon Kimbangu Kiangani azali koteya biso ngai na yo lelo. Tozozwa yango à travers Moïse te, mais ye moko Nzambe nde azolobela ngai na yo lelo ndenge tokutani awa na kati na Bordeaux. Tala retroviseur na yo. Tala nene esika nini yo ovandeli, makambo nini yo ozosala na kati ya lingomba Tata Simon Kimbangu, ba groupe na ba groupe na ba groupe, tokotisa colonisation na kati ya lingomba ya Papa Simon Kimbangu. Oza na mwa 5 na yo okoloniza, oza na mwa 10 na yo, soki yo olobi bayokeli yo, oza na mwa 4 personnes na yo bayokelaka yo na lingomba ya bato. Ba tata ba mama, 37 000 familles déportées, 150 martyrs bakufa mpo na lingomba oyo tata Simon Kimbangu amoneli pasi oyo yo lelo ozosakanela. Lingomba oyo bato bakufeli yango ti lelo bato bazokufa, bato bazokufa mpo na lingomba oyo oyo yo lelo okomisi yango joue. Olamuki no na ntongo ozwi telefone na yo otongi na yo 10 personnes osilisi olobi eh, azomona ngai te. Ozo sala na yo mabe na kati ya lingomba oyo. Ba tata na ngai, ba mama na ngai, tobanga Nzambe. Tango ekomi ya mabe mingi, tobanga. Tobanga po totobika na biso. Ba tata, ba mama, ba jeune kimbanguiste, mibeko ezali GPS. Soki otie adresse na yo malamu, okomona kaka GPS ayebisi yo vous etes arrive. Ba tata, ba mama, mibeko soki otosi yango te okokota na yo te. Yelusalemi oyo tozokende lelo, kota ndenge olingi, mais Yelusalemi ya sika, ah, soki oza na bolingo mibeko misala te okokota te, okokota yango te. Tata Nzambe azalaka camarade kaka ya moto oyo azotosa GPS mibeko. Soki obeti adresse incomplet ekekomisa yo te, fo beta adresse na yo, obandi bolingo mibeko misala. E na mibeko na biso mpe ya lingomba, tokozwa na, na mokanda ya oyo ya mibale, mokapo ya mibale, okolinga moninga na yo mpe okolinga babinemi na yo. Lelo kutu omona moto asali na eloko te, me yo oyini ye. Me awa balobi na biso tolinga na binemi na biso. Eza na bato mosusu. Agira na vie na ye ye ti liwa kaka. Ngai na ye eh na makambo asala ngai kaka ti liwa. Sikoyo ba ngonga wana ya mabondeli wana oyo papa azotinda tosambela ya yo ekendeke epa nani? Po Nzambe katumanga te tanto ko. Sikoyo yo ba ngonga wana reveil pe tout le temps ezokende epa nani mabondeli wana? Ye moko azoloba kozala na likambo na mutu te mais yo okanga likambo ti liwa na kolobisa ye lisusu te mais ba ngonga mabondeli yo wana ozosambela ba tata ba mama tozokosa nani? Tozomikosa biso moko ba tata ba mama na mibeko toyebaka ke bolingo mibeko misala nde ekekotisa biso soki obeti na GPS obandeli bolingo okomona abimisili yo deja mibeko abimisili yo misala Mais soki obandeli na misala okomona azoloba azo reconnaitre adresse na yo te. Faut wuta kaka na bolingo nde a reconnaitre adresse na yo. Ba tata ba mama bolingo, mibeko, misala totosa yango mpo te tobika. Tokei kuna na mokanda na Jean. Jean azali mwana ya Zebede na Salome. Salome azali petite sœur ya mama Maria, mama ya Nkolo Yesu, sœur cadette na ye. Jean azalaki disciple ya Nkolo Yesu, azalaki juif na frère na ye Jacques. Jean akomaki mikanda mitano, Evangile selon Jean, 1 Jean, 2 Jean, 3 Jean na Apocalypse. Lelo Jean moto azali kokomela biso maye oyo ye amonaki mpe ye ayokaki epai ya Nkolo Yesu ntango azalaki kotambola na ye. Batata, bamama, Nkolo Yesu alobi mpo na nini tozali kocomprendre langage na ye te? Toko comprendre yango te po toza na mutu oyo biso to comprenaka langage na ye. Ba tata ba mama toyokelaka papa Simon Kimbangu Kiangani te po toza na mutu oyo biso toyokelaka diable satana mobomi banda mokili ebanda ti lelo aza moto na lokuta akosaka alobaka verite te biso ye wana tolandaka po soki papa alobi bikateli 30 Eza na batu ba colonisa batu na kati ya lingomba ayebisa nga nakotia 20 yo pe olandi ye 20 tata wana alobi ba tata ba mama ba jeune kimbangiste alobi pona nini boyokaka mongongo na ngai te bokoki koyoka ngai te po boza na tata na bino po oyo bazali bana na Nzambe bayokaka maloba ya tata na bango bino boyokelaka nga te po boza na tata na bino ba tata ba mama Tata wana satana oyo yo lelo ozali koyokela ako decevoir yo. Eh, lelo ozosepelisa ye me lobi okotelengana batata bamama. Alobi toyokaka te mpo toza na motu oyo biso toyokelaka batata bamama ba jeune kimbangiste toyokela tata Simon Kimbangu Kiangani ye nde moto azali kobatela milimo na biso. Soki alobi na biso oyo tosala, tosali. Soki alobi oyo tosala te, tosala te. Azoloba na biso tozali nsima ya nani? Seke Nzambe ayebi ke tozalaka nsima ya Satana ya bato. Yango azokotuna ngai na yo, ozalaka nsima ya nani? Soki ozalaka nsima ya Tata Simon Kimbangu, yoka maloba oyo Tata Simon Kimbangu Kiangani azali koloba. Ba tata, ba mama, papa ndenge avandi wana azomona na ye nyonso ezolekana na kati na mokili, na lingomba partout, mpo aza Molimo Santu. Kala wavelela mumbandwei, kala wavelela mumbandwei, eh, ngunza pe lodya nini enadya ngeye tata ngunza wakumweni kwaku mawavengi mazono ngunza zeyemo tata mama jeni kimbangise zala ya kopetoma na ntango tozali Oyo nionso ozali kosala na yo amonaka na ye balobi ata fourmi ya mwindu na sa mayi amonaka mais ndenge avandi silence ndenge wana tata mama tosepelaka te amonaka nionso ezolekana na kati ya lingomba na kati ya mokili mobimba biso sikoyo fale tozala ba exemplaire mpo te bato bandima nzambe na biso ke ye tata nzambe me bakotala ezaleli na yo ndenge nini yo koteya moto ke papa simoki ma okangani aza nzambe na ezaleli nini Na ezaleli nini? Na kokosa na lokuta? Tata Nzambe akosaka te. Ntango moto ya libanda amoni yo na ezaleli wana, akolanda yo te, akondima yango mpe te. Papa Simon Kimbangu Kiangani azali Nzambe, ngai na yo tozali kofingisa Tata Nzambe. Kuna na Rome balobi na biso ata kutu toyebaki Nzambe me topesaki ye lokumu oyo ekoki na ye te, topesaka ye mpe merci te. Tozokanisa tozali bato na mayele, nzoka tozali na biso bato ya maboma, toza bazoba. Batata, bamama, ba jeune kimbanguiste, ntango ekoki biso toluka Nzambe na biso, toyeba ye, to reconnaître ye mpo ye asepelisa biso. Batata, bamama, ba jeune kimbanguiste, batata, bamama, ba jeune kimbanguiste, Nzambe alingaka biso makasi. Posa na ye biso nyonso tu tosepela na ye elongo. Mais ezaleli na biso ezopusa biso mosika na Tata Nzambe. Tokokende molai te mpo heure ekomi mosika mpo na kosukisa lisolo oyo papa na biso abetelaka biso na kala lelo tozalaki bana mike. Camion ya ba commerçant ewuti vers lelo ekoma Congo central ezalaki bas Zaïre. Ewuti na na ba bas Zaïre kuna ezoya na mwa molili wana chauffeur atuti antilope nyama zamba na molili camion evandi. Ba commerçant na ba commerçante bazalaki na sima bayebisi receveur pesa passage toleka pamba te esika tozali ezali zamba ezali esika ya mabe. Receveur alobi te nga fo nakita nazwila poro poro antilope wana mpo akende kolia na ndako ye na mwasi na ye na bana na ye. Babondeli ye na ba commerçant na ba commerçante alingi te. Receveur akiti kokoma komaki esika nyama wana alalaki antilope. Ntango alingi kaka azwa antilope, antilope atelemi aporte atie ye na lipeka akoti na ye na zamba. Receveur akomi koganga père Ngiele, père Ngiele, père Ngiele. Oh, chauffeur bayoki na ba commerçant bakiti. Le temps balukaka ba torche babanda kolanda ye, bazoyoka voix ekomi kuna na se mpenza, père Ngiele, père Ngiele, batala voix esili. Camion wana elalaki wana ti na tongo, bapusani pembeni ya village moko ezalaki wana, bayebisi ba villageois problème oyo bakutani nango. Bato ya mboka balobi mpo na nini botelemaki? Babengi chef du village, bazwi ba chasseurs na ba minduki na ba mbwa, bakoti na zamba, baluki receveur, baluki boyi chauffeur wana amonani te. Butu ekokeli bango wana. Ba commerçant ba pilipili na ba tomate elembeli bango wana balali lisusu ti lobi nango ndenge tozali koloba ngai na yo ndenge tovandi awa boyi chauffeur wana bunga ya mobimba amonana te. Bato oyo bazali bakote ya bamboka kuna bayebi lisolo oyo abunga mobimba mpo na koluka kosepelisa poro mpo alia na ye na mwasi na ye na bana na ye. Obungi mobimba, batata bamama, yo moto olinga kosepelisa moto Mutu wana ko defendre yo te tango antilope akozua yo. Eh tata Simon Kimbangu ako permettre kutu te antilope azua yo. Akobikisa yo avant kutu yo kita. Tata mama jeune kimbanguiste toyokelaka kaka papa. Papa Simon Kimbangu Kiangani ye kaka moto aza na nguya na pouvoir ya kobatela milimo na biso pe ya kopesa biso oyo toza nango posa. Kokufa eza nango naturel, okufi na yo na bonzambe, faki ebeti, fliki ebeti, ba chorale eyembi, basaleli yo fukabunda, okoti na yo na Yelusalemi, tokende kobunga modele wana ya kobungila bongo mpo na koluka kosepelisa mutu. Ba tata ba mama, eza na bato ebele ozali komona ye azali kotambola, yo olobi na ye aza na bomoi, se akufa na ye. Ba nzembo na biso se yemba ngo yibanza nga vo wa moyo ngena nzoka so kufa na yo pona nini kosepelisa mutu. Ba tata ba mama ba jeune kimbanguiste tozo wela tango tokokende musika te. Mateyi na biso ya lelo oyo papa Simon Kimbangu Kiangani abongiselaki biso bana na ye awa na kati na mboka ya Bordeaux ezali kaka totambola na bolingo na mibeko na misala mpo te na mokolo na suka biso tobika. Tosilisi na komba Tata ya Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Totelema tobondela. Tusamba. Munkumbwa se ye mwana ye mwanda velela osede tokozulu bika nkumbwa kuya zituswa bika kimfumu kya kukiza bika luzola kula vanga va batoto bonso mazulu kutuvana dia kutu kalumbu kalumbu tuvana lumbweki kutuyambulila mfuka zetu za masumu bonso tuyambuli batuvidi mfuka Ututuasa ni muna mpuku muniko, kansi ututani na mukwa ya mbi, kadiki mfumu yikiaku ye ngolo ye nkembo ya nzitusu ya mvu ya mvu muzola kwa se ye mwana ye mwanda velela. Amen. Zala mwinda yo mondimi ya Tata Kimbangu. Epesameli yo. Tango ekoki panza sango ya Tata Nzambe, mangomba manso malanda se bino. Zala mwinda yo mondimi ya Tata Kimbangu.